Tiens. Oui, allô Balanchou m'a dit la balançoire, ça va Non. Bon, je suis avec euh, Mauriac Bella, na euh, Fernando, à Toulouse, et puis voilà. Balanchou Magui la balançoire, tu sais que je t'aime beaucoup ma chérie. Hein? Oh, on a quoi abandonné au teint sikoyo tozomata Non, rappelez yo Balanchou. tomataka tozokende chemin nini Boss. Le toki les Champs-Élysées. Champs-Élysées Ouais, ouais. yo se toke Champs-Élysées Au porte de maillot, là, ici, matin. esimba te Yo, yo, quand tu as. boss ngakuyela motu kokende Ok, minute. d'accord ben tokomaka jemaka Morela, vieux, hein, vraiment. Tu n'as eu. Faut yembaka yembaka mpena nde mwa trop. moreka ayembamai déjà donc bakoyokaka art en ciel nakomaki mo culture d'amour na kombo na ye eloko nzambe inspiré mikolo na sima Ah bon? donc aza nango déjà talaka morek bela Ah, vraiment. ya juvenal Danger. Leki na bino. azobebisa azobebisa milimo ya basi naza kasi te Vraiment, nayebi te ko comprendre te mais tokota nanu mpo omoni mbula mpe na batamba D'accord. Merci. Tracy, vous avez contacté Balanchou Magila Balançoire Obenga qui est Nde nani? Balanchou Magila Balançoire, petite sœur. Ah, Magui. Et bongo boss Mukuna, tant que Toulouse. Akumbi Ye ote. moto ayaki kozwa nga ti. Boss Na Mukuna. aéroport, ouais. Ah bon Ah, c'est bien Moto ça. moko bien. Ah, c'est bien, c'est bien. Juvenal, kotela boye kita balobi gdg kaka nde tozolokota papier elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro Tracy Mbelenga bro kaka nzambe toloba toloba te biloko ya boye toloba te nzambe o yo Otani ozolula ya bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www.awatozaakrem.com www.awatozaboutique.com soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975 mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza 70 rue Marcadet 18e arrondissement métro Marcadet ligne 4 pomade awa toza esalami na bana mboka bacongolais na banzete ya mboka congo bokeba na pirate mpo na kovimbisa bamole mipende nsima mpe tolo somba gamme ya pomade awa toza mase yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois ozwi résultat Fali na pomade awa toza mwasi na ngai mpe akomi na yango kibokoni na pomade awa toza Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kasavubu, juste en l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Bosala mpe manœuvre. Oh. Yango mbaya. Boni kimia ye. Donc, amoni tomeli bino poisa. Yango oyo. Petit sœur aza. Ana pane. Ana pane makusa. Des fois te. Toza pe. Le king of king. Toko. Tokos. Shadow bien. Ouais, moko Juvenal Kibala. Babandi. Soanso na lobenga. Oui, allô Bonjour, monsieur. Tu me rappelles après, hein, je suis en plein tournage. Merci beaucoup. Clara, oui. Ça va? Fais bisous à tonton. Maintenant, on a petite sœur, on a libanda ba nini. Bando oyaki oluka leki na yo te. Libala yango kaka. Donc, Feli ya bali déjà. Mais oui. Juvenal Bando ya vraiment un mois. Nazoyoka ngo kutuamoniki bon tomela ngo eloko mpona kotondisa nini Juvenal aza tala ndenge akomi lokola film impresse ya New York ozomona melike wana nakoyemba yemba yemba wana. Mama ye tonton Juvenal nanga bandeko oyebike nasepeli komona yo vraiment. Merci beaucoup. Eh! Juvenal Kibala. Somo trop. Tonton de la presse. Ouais, Clara, ça va? Hein? Yo nango na biso ngene nga zo na bali so nde. Eh, bo bo eza Paris te. Paris bo baba yebi ya. Omoni kosala makambo ndenge na vitesse, biso mpe Paris vitesse. Kena bali wa. Toki okoti bala mele. Na neni? Libala. Mwasi moto abengisi yo. Ma fionton na mbongo nini azalaki na mwana. Na kapwa. Eh. Muleke na oki. Abengisa. D'accord, merci beaucoup. Jado. Prêtre. Naleli. Eh, bon tonton. Ndeni dadi mafumu abengi yo. Atiaka na tante. Ah, nayebisaka fo aluka palais. Nazelaki alocaliser G mais bon, na comprendre te. Nazoya na se soulager parce que côté wana volant eyeta na bambula. Ok. Nga nazalaki te nakokota kokala te. Otua. Ah, yo ebika lelo mwa dimanche ozongi avant koloni babulo ba. T'enlèves la clé, s'il te plaît. Ok. Merci. My wife, Galaxy Midi, motema Jado bien. Olinga mwasi no makasi ya. Mère abupia. Tonton Juvenal. Eh! Eh, ça va. Tonton Juvenal, nanga bandeko. Babalaka kaka. Opesi nga mposa obala. Ya solo. Na obala nani? Obala. Tonton Juvenal, yo oyebisanga vérité. Na oyebisanga vérité. Te nabali te. Oyo eza Paris nga na petite sœur. Te nabali te, nabali te. Tonton Juvenal. Nabali te. Nazalaki lelo na Château Rouge, nayoki lisolo na yo. Kaye lipoto mwasi moto abengisi. Moi ça m'a étonné parce que nayebi ke grand frère na ngai. Non, même pas. Moi ça m'a étonné. Te, eh, nabala na ndeni na ero. Tokala lokuta. Te lokuta. Ya solo. Fernando ayebi makambo nyonso ye moto akoexplike bato nabali te Tracy Mbelenga mpe sikoyo balati oposa nkoi wanomeme na kati oyo otulisa nga batya mabondeli batya mabondeli banini maklaka nyonso toma bafere to Nasala moko mpe ezawa deja bondako baye na ngai deja na boye nazali deja moto akomela ozalaki na bapaya banini nauti esika moko tozwi temps trop baye nini te nakende na pero po lokola nakoki bana makusa mpo nde kokosunga kua mingi mpe te obiki elobi elingaki ebonga mokili amelaka kaka Jive elobi osali bato motu mpasi vraiment ya mpasi nazelaki yo falaki tosisa makambo oyo tokende kosisa na chancel baye tosisa ngo nde lobi esotise tenga docteur boliki paris ya mosika biso tokotaka Toulouse tenga mikolo nga mikolo omela alcool te Clarisse koka ata koka mikolo omela koka na prêtre ndeniko Juvenal tala batournage na ye ya baclip na ye tala batournage ya baclip na ye basingle na ye osala. Babi ya cancer d'amour, mutu ya ya Juvenal faut kota ata mwa moke. Nakoka eh. Ba santé oyo oyo ya ba santé moko boye ameli na ye dirabolin te mais naturel. D'abord tonton Juvenal. Oye kaka bosali même pas 3 mois na omono deya na stema yo. Eza nini? Yo toka ezala na kisasa ngo te ele ezala na sokotala makala kobima kala. Bandaka na kabwana na ye makambo efongwama. Oh, yo bongo na biso. Okabwana nani? Atika kobeta. Oh. Akoma kitoko. Oh. Lata nakoma. Papa Juvenal. Ala mystique tipo. Okabwana nani? Hein? Okabwana nani? Na ye. Yena. Interrogation ya ba point. Mwasi ne komona na ezali epucha emangengela. Fionto na ndeni na ero. La mère is back. Numéro privé. Omoni ba biloko yango ba numéro privé. Te ya mbango na ndenge mabe esalaka bien. C'est Juvenal qui parle à l'écoute, je dis bonjour. C'est ça que j'apprécie chez toi. Hein. T'es parmi des journalistes franchement qui s'expriment bien quoi. Ça fait plaisir quand tu parles comme ça. Bonsoir maman. Par rapport à certaines personnes bayebi kaka polémique kofingana kobomana na baboma baninga kobomana na makambo babeza baninga ezosalama. Parce que naza en plein tournage, en plein tournage. Dans 30 minutes, dans 30 minutes ou bien 45 minutes. Natala yango bien. Merci beaucoup mon bien. Ah olingo tya Naboka na tele. Nayoka. Bamama basepeli. Yo sepeli na yo sepeli yo sepeli na rumba wana. Soki osengisengi na pesi olobi merci. Soki osengisengi na pesi ozali konte. Ntango napesi pesi 32 na toujours dehors. Oh. Merci. Toyina ba clip na ye to. Bazosepela. Et puis Ba clip esalama. Yaki kutu prévu Heureusement, maintenant, c'est Zimbélé, tokende Champs-Élysées alors compte tenu ya ba soki basome soki mpe banini yango ezalaki Ouais, Poutine na terrain, Trump na terrain, donc nzela eza kokangama et puis voilà. Hein. Tout est bouclé. Mais à part ça, ça va. Ouais. Tonton Juvenal, nga na cuisine. Non, Clara, souci te nga aza na nga ti nga aza chez yo ti. Eh, tchatcho na tchatcho lelo. Ah oui, ça na sepeli. Kolinga te opesa image oyo eza ya yo te. Ozo comprendre? Bakoconfondre yo taba na kati ya milia bankoi badejeuner yo. Fo yeba oza célibataire, oza na proposante, oza marié, oza na copine. Parce que binde oza wana mpe boye, liwa lui de finesse. Veut dire que bamomi tu babule yo koza na bamomi trop nzoka nde oza mpe kaka yo moko philosophie osali livre. Faut pesa position na yo. Peut-être ça osanga bi yo bayebi yo ke awa awa babengaki babengisaki yo na mwasi. Donc nde mwasi abengisaki yo. Avouer yango ke mwasi abengisaki nga me na ye toyokani te tokabwani. Te nga te. Omoni makambo ozoloba na bato tu bayebi eza bamasolo moko eza baalkaïde na bamasolo na bato tu bayebi kaka bozokosela tonton Juve makambo bato tu bayebi. Sikoyo yo olingi oloba ke tu sais, dans la vie faut être sérieux. Bana ngani baza na bafamille na bango na bamama na bango Juvenal oyebani trop. Olingi oloba ke yo oza yo moko boye. Tu n'as même pas une copine là. Obeti na yo docteur abesika aloba trop. Oh. Ana baproblème afoi. Yo nokoya na mbeto so yesala vérité yo wana mutu te mpo bato bakolanda yo. Nana baproblème afoi docteur abina aloba trop te. Ah. Ya pema. Ya pema. Sikoyo soki libaya monani maloba eye ebele te sérieux. Soki baquestion ekendaka kosala mosisa ya raisonnement ezala mwa tire ale maloba ekimi. Sikoyo yo esalaka ndenge nini olongwa ba Toulouse oyaka kaka ba Paris ba 3 jours 4 jours papa papa ozongi su Toulouse na ndenge makambo ba vitesse oyebi ke nde olobaka ke jite yo faut kaka Toulouse faut province yo mpe faut kaka Paris par rapport ya makambo ya promotion na yo. Te omoni nyonso eza France omoni moto oyo akokobeta par rapport à concept ke kaka nga faut Paris. Il y a des gens oyo baakoma bandeko na nga oyo nga na koloba neti yo. Il y a beaucoup de gens na mosusu baa na Paris baosouffrir baa na bastabilité te mais balingi kosala copie kola bavie ya bato mosusu. Et il y a aussi, pardon, il y a aussi des gens baza na baprovince wana bavivaka 10 fois mieux que bato baa na baparis wana. Yo oyaka na Toulouse non? Ouais. Tu vois comment on vit. Ouais. Donc Paris toa nango besoin po Paris eya Paris eza nde ezalaka na kati ya libota fo papa azala. Après mama, après mwana liboso, tiekeke na mwana suka. Mwana liboso papa Panam. Abandi mpe na peti papa Panam. Nga kuna nde mosusu cousine eh, toi na Toulouse. Comme arc-en-ciel d'amour eye na préparé mwa single. Yango moni nalingi napusana esika bato baza ebele, esika ba Juvenal balala na makasi ya makelele ebele, mpo bandeko wana ba accorde nga ata 1% ya chance par rapport ya bamakambo to ya na kati ya marché. Ozomona yango moni nabeta batour ya ba va et vient. Mais clip no wana natali wana oza oyo tresa osala wana nanu kuta ebimi te, wana eza catastrophe. Te, baclip ebimi mibale déjà, barap wana te. Mode mwa rumbu na sala kati rap te, mais mbele nga sasali kindoki ya mibale abwakani ode na kati ebale. Olingo okenda biso wapi? Olingo osala biso nini au juste? Tozokamwa. Olingo osala biso nini, mve na ngai? Deja nango omoni, normalement bato bayebaki le mosusu Fernando abetaka batissage danger, abetaka basuki danger. Projet ozosala, projet no malembe malembe, nzoka nde Nzambe ayebaka ozotinda Angelos oyo azopesa bainspiration na logiciel oyo basali mise à jour lelo, neti Batrixi Mbelenga azala pembeni mpo asala mise à jour wana, ye bato bakomona bazala bena transmis na plaisir. Ozo comprendre? Yango esengai ke ntango aye, eza lokola une partie na ngai ezangaki, ekomisi nga complet. Nde naza trop motivé ya koyaka yaka awa. Et puis ye moto alatisi banzembo nga na mbe na studio bilamba, kotia yango ba Y3, kotia yango banini, lelo bato bazosepela. Yango moniki décharge na ndenge ekoti fo mpena na ya Paris, babos mukuna bayoka, c'est normal. Bonsoir, c'est tonton Jules à l'écoute. Yo ndeni kimia. En tout cas, félicitations, namoni palais d'ailleurs. Nga mpe nalingaka yo, mama. Tubula Paris, sous chambre, famille de 8 personnes, ozomba. Mais namoni ke Zela, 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 zela. Okobandela makambo lobi mpo nayoki bien te. Merci. Non, rappelle après. Non, rappelle chérie. Rappelle-moi, rappelle-moi dans 30 minutes, là, en pleine tournage, chérie. Bisous, bye. Sikoyo boye okofanda ndenge nini? Nitukuka chéri, moto asengi kaka kolingana, je t'aime, na poto bapesaka je t'aime. Osere na ngai. Baby. Yango kotula na poto, ozomikomisa ye moko. Ezalaka te. Odayebiseki na yala tolingana. Alingi na ye biso. Petit frère, yaka nano, oyebi osalinga mpasi ngai na oteya yo abondi ye na kobwaka mungwa na kati. Tobenge yebiseki boli yaka na Paris mpo tolingana, mama bandi babebe biso aza serie te. Sikoyo nde toloba boye, veut dire que parent moko neti babiso boye, mwana akoli, ntango namona Jive, naomoni kaka aventurier en fait. Ndenge wana. Namoni kaka aventurier Jive. Sikoyo c'est un beau gars, mais namoni kaka aventurier. Non, c'est ma sœur. Tout à l'heure babengi awa, mbala moko j'étais mwasi yango, oyebi ye. Non, c'est Balanchou Magila. Oyebi état d'âme na ye. C'est Balanchou Magila. Kolinga na ndoki. C'est Paris eza monene trop, bato tu baza so asumbi na nganda quelque part, bakimaka ndako. Tonton Juvenal, oyoki makambo Fernando Mbaya ayembi? Keba, biso bakongolais na motema mabe. Eza te nyonso azobenga yo nde alingi yo. Mosusu azobenga yo po ya po atielo nde poison. Mokolo nakokufa, nani akolela ngai? Nakoyeba te. Tika na miyeba ye liwa ya mai, soki mpe liwa ya mboka nga Fernando ye na lisasi, soki mpe liwa ya pine awa kope bato ya makasi bakoma ye awa kope poison okoma nango na mode. Faut kokeba. Chéri, je t'aime, bisou. Olala na ndoki na ntongo, ozo comprendre te. Jado, Jado, soki nalobi na nalobi na sœur na ngai je t'aime, mabe ezala? Na poto balobaka na mutu. Sœur na ngai, sœur na nga. Moto alobi na oke nazoya na Paris kaka po tolingana na biso. Bamo ekomi ya tout à l'heure, biso mpo boyi nini, obeta masolo ya célibataire, veut dire que yo célibataire sikoyo, bamabai ebele bakoyakayaka. Mwasi aza na posa azala sérieusnaotya mal à l'aise te mais yo naoteya yo mais eza lokola naobeta sete na mai comprendre eza lokola naoningisa nzete makasa oyo ya mobesu ekangamaka wana ezokweya un problème quoi. Ah, il est passé. Nakomi stressé, sérieux. Betelanga nano arc-en-ciel d'amour, omoni yango ko nasepeli nango. Bato bake nanga mwa likolo trop, basepeli na boulot bazalaki sur Tunangani, bato baokama nini? Un bon guitariste, biso toyeba Fernando, ozo comprendre na moko ya bongo moko ezokamwisa yo. Cultura Pays Vie ezokamwisa. Bato mutu moko atikala bamona esika. Comment soki omonike mutu moko boye na nsima kaka na bamusicien, mais lelo mpena peke amema misiki na autrement. Nga akenda Toulouse, le jour aza dega, aza na salon moko, tala bana basi baouest africain, bapeti na biso, baivoirien, bacamerounais, bani banini, tout consort. Nga to na ye, non, ça c'est mon petit non, Juvenal. Yo talaka basi. Mibali bazalaki. Wana même boss na ye kokanga ye te, même boss na ye kokanga ye te, aswisaka bato tout motu. Ozo comprendre, mais azomema misiki yango na ndenge moko moko boye. Nga nauti na misiki na ye wana, alingi akende na biso na mwa ndenge moko, na mwa ndenge moko boye, nayeba te alingi akende na biso bongo pour quel objectif. Ayebi bopesa eka mwa ntango na moment bato baloba: ah, mbaya seki, ah. Te, mais Juvenal prêtre, omoni eloko elaka mpasi e graine oyo ozobwaka koya likwa libanga. Omoni eloko elaka mpasi na verbe bwato ozobenda na mabele etuta mai te. Soki esi etuti mai, ata oboyi oluka nkai, mopepe ememango sikoyo ekende. C'est-à-dire natyango na mai, natie bor wana na kati, nayebi ke c'est pas tous les Congolais qui sont mauvais, hein. Bato baolandalanda, bato mpe bakokosepela na philosophie, ma façon de voir les choses, bakopousse mpe curiosité. Arc-en-ciel d'amour yango, Fernando Style na YouTube jango ndeni comme souci namonaki ntango moto akozwa temps ya koyoka, ayokaka ce n'est pas du porno musique, ayokaka so yango ebetami boye. Bacritique naozwa, moto moko ayebisi ngai abi: vous chantez vraiment très médiocre. Nayesenga bi: merci pour le remarque, je ferai le maximum pour arriver à vous satisfaire, parce que eza critique. Mais ndenge bon, nayebi te soki bana mai mosusu basi bazwi, nazwa ekunga ya moko mibale, mais bato ebele baobenga ngai, bato oyo ngai nazalaka na bango te, bato oyo nazalaka na bango, nayebi te soki choc wana mpe tétanise, carbonise, kikomisi bango timide, nayebi te. Mais bato bakolanda yo, olandaka yango déjà te, malgré na baoki libanga te, bato basepeli te, mais bato bazosala sikoyo ke non, ah, mais vedi wasoki moto ayembi, mais tocomprendre te, mais obeti ezanga, bato baondima te ke ezanga, mais ezanga bazwaka temps. Malchance Tracy Mbelenga, ça compliqué jeu. Mais ça va. Ouais, esali mosala bien, mosala esalami kitoko. Mais yo nde makambo tooloba naa na susi na mono olobi jv na ye chez momi, nalambi badi atie, tokangi miso, tosambeli, tolie TGV TGV te. Tala nde baboga basi ya sel baza ebele na poto awa, surtout na Paris. Bafemme sel baza ebele. Babengaka mwasi awa, bango mwasi moko nalinga mwasi moko. Babasi moko wana baza ebele awa. Pardon, tobeta sujet mosusu, pardon, kostresse. Docteur apekisi oloba. Non, sujet, pardon, o sujet namoni façon ke nango bato baya omona ngo ndenge so sujet moso. Nde Juvenal aza sérieux, makambo alobaka na biso eza mpe sérieux. Mais sikoyo soki bote ekoti na libale, GPS ebungi, donc bajetem eza ebele, babizu eza ebele, wa moto ya bapublic. Ngai susi na ngai, oki pekisa makambo alobi, oki pekisa makambo alobi. Azalaki wapi? Basali nini? Ayaki na mele, bakoseli makambo, bakoselinga makambo. Voilà, bakoseli makambo. Ozongi Toulouse, oya boye samedi prochain. Te, mais mikolo mpena nanga na Paris, eh. Samedi oyo ezoya te, mais samedi d'après, mpo Tracy Mbelenga, le coach ya bana na ebele koto baa na Paris, donc veut dire fo azalaka azalaka enga mpe lokola naza na ba baplanification ya kosala mise à jour ya carnet d'adresse na ngai ya bampangi na ngai tu balaka awa na Paris. Nandolekisa weekend moko to de naza weekend moko. So bino lobi ntango tolai kuna chez Jonga, Gigi Fai, bokopere nini? Te, Gigi Fai asepeli ye, ayoki ka moke, abi: "Mon cher, numéro yango oyo." Nasolo na Gigi Fai, fallait tomonana, to développer na développer mpe na ndeko na nga Titina Campone. Bato baza mpe na mayele ya makambo yango. Ça m'a fait plaisir parce que ça faisait vraiment un bail ke monde wana tellement nazonga na côté mingi professionnel, nabosanaki yango te, mais na perdre vitesse. Mais lelo sikoyo nayoki mpe nde baobeta, franchement esalinga plaisir, mais wana eza balive moko ya kosala. Yo momonaki lobi ndenge ezalaki? En tout cas napesa ye bango. Non. Respect. Mais soki eloko na comprendre te, jive, pourquoi osala égoïsme? Biso bato balaka mosika, olesaka biso ata biloko wana na badirect la maison, baplace tozalaki lobi, bazobeta babiloko ya bien. Oyo ozwika nini na yo, trépied na yo tie bango binde. Naza boye, natie kaka trépied wana, ebouge te. Na fini play, bosala concert na bino ntina po la même magie kalamba biso mpe tolia. Yo sikoyo ye wana kaka mpona esengo, beya yo bakoba obe yo libanga. Sonoza boye fo asolanga. Nazoki R, nayaki R. Oyeba 5 heures. Kana ota boulot. Uta boulot, ouais, nayebi kokenda yo omona Karine, bosala babiloko banini, tout ça. Mais babiloko wana eza ebele na Poto, na baprovince mingi eza te. Système ya kobeta live, système ya kobeta live na kati ya nganda, bato baolia, baomela, esalamaka. Nasala bavideo te, na profitation Tracy aye. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Hey, Tracy Mbelenga pro kaka.